Where do the devil's fruits originated from? Do they come from trees, waters, skies, mountains, or could it be from his people, like in the Garden of Eve? Like Ymir in Attack on Titan. Did we really sin though? I don't know, it was like a road plan. We could had stayed there, but what we wished to accomplish was exploration. Roger promised us fame, glory, and wealth with the devil's fruits. But what we gained was power, and power to destroy the world. Knowledge of the world that was sinking. Sinking from our gain of power and mythical and physical knowledge, known as the Void Century. We should had listened to the established rulers of Maryjoy. World conquest only brings world devastation. What happened back there with Joy Boy could happen again. We are on guard and you should be warned. What happened with Pain in Naruto can happen again. Endless war for endless peace is impossible. If the winner writes history, it's for the loser to forgive them by forgetting. That's why there is no wrong or right here. We are ending the cycle of hatred and revenge. Do not follow the poneglyphs, do not end our treaty of peace, and do not believe a certain Joy Boy. Joy Boy vows us eternal conflicts just because he couldn't win an argument. He was for the union of races and we were for and foremost for our kind, mankind. We won the argument by unanimous voting and formed the world government as we know it now. And the people who know about that are me, the Gorosei, and Imu. To conclude with the initial topic, the devil fruits originated from the book of Genesis in the actual manga One Piece. The more other races wish to know, the more it will destroy us all. By other races I mean Fishman, Minks, Tontatas, Lunarian, Buccaneers, and so on. 悪魔の実はどこから来たのか、木から来たのか、水、空、山、それともイブの園のように私たち人間から来たのだろうか。進撃の巨人のユミルのように、でも私たちは本当に罪を犯したのだろうか。わからない、それは道路計画のようなものだった。私たちはそこに留まることもできたが、私たちが成し遂げたかったのは探検だった。ロジャーは悪魔の実で名声、栄光、富を約束した。しかし、私たちが得たのは力であり、世界を破壊する力だった。沈みつつある世界についての知識、私たちが得た力と神話的及び物理的な知識から沈んでいく。それは空白の世紀として知られている。私たちはマリー・ジョアの確立された支配者の言うことに耳を傾けるべきだった。世界征服は世界の荒廃をもたらすだけだ。ジョイボーイに起こったことはまた起こるかもしれない。私たちは警戒しており、あなたは警告されるべきです。ナルトのペインに起こったことは、また起こるかもしれない。終わりのない平和のための終わりのない戦争は不可能だ。勝者が歴史を書くなら、敗者は忘れることで彼らを許すべきだ。だからこそ、ここには間違いも正しいこともありません。私たちは憎しみと復讐の連鎖を終わらせようとしています。ポーネグリフに従わず、平和条約を終わらせず、ジョイボーイを信じないでください。ジョイボーイは議論に勝てなかったという理由だけで、私たちに永遠の戦いを誓っています。彼は種族の統合を支持し、私たちは何よりも私たちの種族、つまり人類を支持していました。私たちは満場一致で議論に勝ち、今私たちが知っている世界政府を形成しました。そして、そのことを知っているのは五老星の私とイムです。最初のトピックを締めくくると、悪魔の実は実際の漫画ワンピースの創世記に由来しています。他の種族が知りたいと思うほど、それは私たち全員を破滅させるでしょう。
他の種族とは、魚人、ミンク、トンタタス、月の人、海賊などを指します。D'où viennent les fruits du démon? Viennent-ils des arbres, des eaux, du ciel, des montagnes, ou cela pourrait-il venir de nous, comme dans le jardin d'Ève? Comme Ymir dans l'attaque des titans. Avons-nous vraiment péché? Je ne sais pas, c'était comme un plan de route. Nous aurions pu rester là, mais ce que nous voulions accomplir, c'était l'exploration. Roger nous a promis la gloire, le pouvoir et la richesse avec les fruits du démon. Mais ce que nous avons gagné, c'est le pouvoir et le pouvoir de détruire le monde. Connaissance du monde qui s'enfonçait. Naufrage de notre gain de pouvoir et de connaissances mythiques et physiques. Connus sous le nom de siècles oubliés. Nous aurions dû écouter les dirigeants établis de Meridjoa. La conquête du monde n'apporte que la dévastation du monde. Ce qui s'est passé là-bas avec Joy Boy pourrait se reproduire. Nous sommes sur nos gardes et vous devez être prévenus. Ce qui s'est passé avec Pain dans Naruto peut se reproduire. Une guerre sans fin pour une paix sans fin est impossible. Si le gagnant écrit l'histoire, c'est au perdant de lui pardonner en oubliant. C'est pourquoi il n'y a ni camp des torts ni camp des raisons. Nous mettons fin au cycle de la haine et de la vengeance. Ne suivez pas les poneglyphes. Ne mettez pas fin à notre traité de paix et ne croyez pas un certain Joy Boy. Joy Boy nous promet des conflits éternels simplement parce qu'il n'a pas pu gagner un argument. Il était pour l'union des races et nous étions pour et pour la plupart des nôtres, l'humanité. Nous avons gagné l'argumentation par un vote unanime et avons formé le gouvernement mondial tel que nous le connaissons aujourd'hui. Et les gens qui sont au courant sont moi le Gorosei et Imu. Pour conclure avec le sujet initial, les fruits du démon sont issus du livre de la Genèse du manga One Piece actuel. Plus les autres races souhaitent en savoir, plus cela nous détruira tous. Par autre race, j'entends Fishman, Minx, Tontata, Lunarien, Buccaneers et ainsi de suite. Babumba ya Zabolo eutaka wapi? Bautaka na banzete, na mai, kobanda na lola, bangoma, to ekoki kouta epai na biso, lokola na ilanga ya Eva, lokola Ymir na attaque sur Titan. Tosali penza lisumu na ebite, ezalaki lokola karte ya nzela, tokokaki kotikala kuna, kasi oyo tolongaki kokokisa, ezalaki exploration. Roger alakaki biso kembo, nguya pe bomengo, elongo na mbumba ya Zabolo, kasi oyo tozwi ezali nguya pe nguya kobebisa mokili. Boyebi ya mokili oyo ezalaki kozinda ya gain na biso na nguya pe boyebi ya mythique pe physique. Eyebani na kombo ya siècle oublié. Tosengelaki koyoka ba dirigeant établi ya Marie-Joise. Kolonga mokili ememaka kaka libebi ya mokili. Oyo esalamaki kuna na Joy Boy ekokaki kosalama lisusu. Tozali na kokebi pe ezengeli kokebisa bino. Oyo esalamaki na pasi na Naruto ekoki kosalama lisusu. Oya pen. Etumba oyo ezangi tsuka po na kimia oyo ezangi tsuka ekoki kosalama te. Soki molongi akomi histoire ezali likambo ya moto oyo alongi alimbisa ye na kobosana. Yango wana ezali na baka ya mabete pe baka ya batina ezalite. Tosilisaka cycle ya koina pe ya kozongisa mabe. Kolanda ba poneglyphe te, kosukisa traité na biso ya kimia te,
pe kondima Joy Boy moko o boye te. Joy Boy alaki biso konfli ya seko kaka po akokaki koganye argument te. Azalaki po na bosangisi ya mposo pe biso tozalaki po na mpepo na mingi ya biso moko bomoto. Tolongi argument na vote ya bomoko pe tosalaki gouvernement mondial ndenge toyebi yango lelo. Na batu oyo bayebi ezali ngai na batagorose na imo. Pona kosukisa na likambo ya ebandeli, bambuma ya Zabolo euti na buku ya Genèse ya manga ya One Piece ya lelo. Soki baras mosusu balingi koyeba mingi, eko bebisa biso nyonso mingi. Na baras misusu nalingi koloba ba fishmen, ba minks, ba tontatas, ba lunariens, ba buccaneers, et ainsi de suite.